Mbote na bino bandeko nyonso oyo boza kotala ngai. Naye makambo oyo nalingi mwa nakabola na bato oyo bako vivre yango na kati na libota na bango, oyo pe oyo bako ekosalemela na kati na famille na bango, kosalemela na kati na bango na vie na bango, na ba place ya bango bazali, bako comprendre que eza vie normale ou bien vie normale te. Mais yango na présenter ngai kombo na nga Richard Nzimbi, bato ebele bayoki oza mwana ya bana ba Nzimbi, bana général Nzimbi. Non, nazali mwana ya bien sûr nazali mwana ya kulutu ya général Nzimbi, mais nazali mwana ya général Nzimbi te. Makambo oyo nga naye kolobela bino lelo bandeko na ngai, nga nazali moto oyo nazali moto oyo ya kosambela nzambe ou bien nazaki bonzambe na kati na nga te. Kosambela nzambe bonzambe ebili na kati na nga, nazalaki yango te. Nazalaki vie na ngai, nazalaki kosala mosala, me na mosala nazalaki mingi kokonsacre ba mosala na ngai, koede bandeko na ngai na Afrique, vraiment social na bandeko na ba ndenge biso tu bandeko ya biso tu ba africain bazalaka, donc social. Mais nga nayaki na banda naye mboka oyo na Danemark presque nazalaki 16 ans 17 ans, sikoyo na se ba 23 ans bokalekele kaka. Mais nayebaki mpenza nzambe te, nayebaki nzambe mpenza te na kati na vie na nga, mpe nayebaki nzambe te na travaux naye mboka oyo nazalaki moke, nabotami na Équateur, mboka moko libenge au place nga nabotami, nakoli na famille ya famille Kobale oyo famille oyo bakolisi nga kote ya mama na ngai. Mama biso aboti biso bana, aboti biso 4 naloba pe mwa parcours na nga moke, aboti biso 4 mais après eumeli après pe mama ya biso, papa na biso akufi, nga nazalaki 8 ans, leki na nga azalaki mwana, azalaki ba 5 ans, papa akufi. Après nga pe naye kovanda epai na ba famille ya mama na bazwi nga na age ya 8 ans, leki na biso azalaki na age ya 5 ans et tout ça. Mais toye kovanda tokoma pa na mama, tokoma pa na famille na mama biso, koko na biso azwa biso, noko na biso mosusu pe azwi biso, noko na biso banoko na biso babandaki kobatela biso malamu. Noko na biso azalaki vraiment le père de famille, ye mpenza nde tobandaki famille eza kolinga ye mingi. Mais désolé, nzambe aye kozwa motema na ye, mama na biso pe avoyage aki poto, abalaki na ye pe mundele ake na ye poto. Après biso pe toye koya. Mais bandeko na nga nakoyebisa bino eloko moko, lelo naye mpo naloba ndenge nini naye kokutana na nzambe, eloko nini esalemi na vie na nga naye kokutana na nzambe. Depuis nayebaka teke nzambe, nayebaka te nzambe azali, mais nzambe mpenza,
nzambe centre nzambe penza likolo nga na yebaki te penza ke na bunzambe na kati na ngezalaki te me ntango bunzambe bandeko na ngai ndeko yo kotala ngai yoka ezala yo ezala paster oyo nzambe akosala un jour na kati na yo koyeba te ngai nakoli na famille oyo kote ya mama na ngai toyebaki bilanga tokoyi na bilanga tokende bilanga tozongi tokumbi mai na tongo mosusu oyeba eloko nini okolia te mpo okenda classe ndenge nini mwa pondu bochauffe pa boke classe ndenge tokona koko na biso azalaki trop strict koyiba te eloko na mutu te alakisaki biso kaka losambo te toye après ndenge tokoli na mboka libenge après naye koya Kinshasa nasisi na Kinshasa naye koya poto mais parcours na ngai ya vie na ngai nayebi te na kati na famille na biso ndenge ezalaki mpo nazalaki ke mwana moko ke mwana to nazalaki na nga social na bato nyonso nazalaki social vraiment na famille na mobimba mais nazalaki vraiment ke nalingaki vraiment tellement libota na nga makasi ezala kota papa ezala kota mama nalingaki bango tout vraiment bolingo oyo naza na famille na ngai non nalingaki bafamille na ngai makasi biso toye koya awa na mboka poto oyo mama na ngai tobanda koyoka kaka ntango tobanda olanda yango mpe kutu te na kote ya mama na biso bazalaki ntango bazalaki bana balobi papa na bango aza mosantu papa bango aza mosantu abima ayaka ayebisaka bango makambo akotaka na nzoto na mama leki na biso ndeko na leki ya mama na ngai ya pena suka akotaka na nzoto na ye alobelaka bango makambo ya futur aza mosantu akambaka bango biso toba bon nzambe akumisama vraiment famille penza toza na famille ya mosantu pembeni na biso towa merci nzambe famille mosantu eloko wana totyango na mutu na biso mais eloko wana ntango ebima bazwango babimisango bafamille na biso nyonso basangani bafamille na biso nyonso tu basangani baya kopesa yango mama kulutu na biso eloko ya papa na bango eli mosantu oyo ezali ya nzambe bandeko na ngai place makambo na olobela bino place no motema naza kobeta boyoka makambo oyo soki okosala na kati ya famille na bino yoka makambo nga na koloba bazwi oyo bapesa mama kulutu na biso bazwa yango
bakanga swango bakengi na bango mobali na ye biso wana ezaki bamama bazaki wana eza parenthèse na kati ya baparent mais biso mais babetaka biso kaka bahistoire wana mpo bapesa bango eloko moko lokola kini moko lokola cope moko biloko ya kini bapesa bango na famille na bango bapesi bango mais eza ya eloko ya koprotege famille na bango eloko ndenge na ndenge mais biso to bayebisa be biso bahistoire eza malamu eloko ya famille donc eza mpona protéger famille eza malamu et tout ça après tobandi eloko yango eza normal soki eloko esalemi na kati ya famille eloko wana esprit ebimi ekoti na nzoto ya mama leki na biso ebandi koloba makambo ebele bokeba moto bobosala tobandi tomesa nini eloko makambo tozalaki nango normal mais naye kokoma awa nayaki mpo mama ezalaki eloko moko mama leki na biso ifo alia pondu te et tout ça alia ne pondu te parce que eloko wana epesi kaka nini epesi kaka mitindo nango yango kaka ke mama leki ya biso alia pondu te abala te tout ça donc babiloko ndeko ndenge wana kwa mais ezalaki nazalaki na ye awawa nazali na ba vie na ngai na ba travail mingi nazalaki place tout dans tout place tout ya mosala nazala na mosala place tout ata place nyonso tu natika kovanda banda na ya mboko ya Danemark natika kovanda ke mokolo boye navandi sans mosala jamais natika kovanda te nazala mosala te ezalaki be kaka mokolo moko oke nazwaka ku mais na mosala na ngai oyo na bando osala mosala na nga vie na nga mobile mosala na ngai nyonso na koede bandeko na ngai oyo batika na Congo na koede bango banda na ya na ede bandeko na nga te na mbula oyo nazala te na ye kokata koede bango na 2018 toye awa famille na biso ngai na banda comprendre eloko ekoleka na famille te molimo wana sikoyo molimo wana ekoma koya tobandi omona yango normal molimo wana ekomi mpe kokota lisusu na nzoto ya grande sœur na nga awa na Danemark et tout ça Richard soki ye ebengi nga sala boye sala keba moto bo akoboma yo keba sala bo nga namona nga kaka normal makambo tu keba na bafamille na yo keba na bafamille ya papa na yo keba na bafamille ya papa na yo bakoluka baboma keba na moto donc biloko moko ya ndenge wana mais ngai vie na ngai ebandi vraiment kokende na nzela oyo ngai na omona te nazwi mosa liboso kaka makambo na comprendre te mosa liboso makambo kaka mutu likolo pum biso mwasi tozwi mwana mwasi toboyani mosa mibale ndenge moko biso mwasi makambo te biso mwasi tozalaki ata makambo te ka nini oyo ya mibale ata makambo te biso mwasi toboyani nga na mona makambo clair te ezete porte nazali porque
espoir na mwasi namona makambo vi na nga namona ngo clair te nabi non bandeko na nga mpe na Congo namona via bandeko na nga mpe na Congo namona eloko malongo eza te bandeko na nga tu eloko malongo eza te na Congo ba génération na ngai namona mais ba génération na ngai nyonso tu basilisi classe musala te baleki na nga namona ka bango eloko te mais nga namona na bite mais nga meno tu na ka bite mais oza normal ou beza normal te nabi non nabi te na tu na nonza nabi na banana no prier mais na bandi kosambela bandaki na kosambela mais mutu nengezaki kaka likolo ye non comprendre ka te na sima na bandi prier malembe na bandi prier nzambe na bandi vraiment que na bandi prier na bandi vraiment ko sentir que Saint-Esprit na bandi vraiment que kolanda vraiment que Saint bunzambe bandi kokota ngai moko na banda pe koyekola Bible na ke koyekola na ke nga moko na ke na sombi Bible na nga oyo na ke na sombi Bible oyo ngai moko na banda pe kotanga Bible na banda tanga Bible na bandi kotanga Bible bamakambo mosusu ntango na bandi kotanga Bible nde kote oyo vraiment ke ntango na bandi kotanga Bible na bandi komona ke na komona vraiment ke na lala na butu na komona pena te bakolobelo makambo omona pena ke balobelo makambo pe nsima yango peki soki vraiment balobelo makambo pe nsima yango salemi ebandi vraiment soki naloti boye mais makambo ekosalema ndenge nakolota makambo osalema ekamusinga kutu ekamusinga tabi non po ngai vraiment na banda kolinga vraiment makambo ya bapaster te jamais okonda jamais makambo ya paster ekokotanga te mato paster akokotanga te na banda olinga ta bapaster te ngai kaka catholique nazongi pale situ ndako mais paster non na bando nalingaka ta makambo ya bapaster te un jour nzambe alakisi ngai bitala paster moko aza na Congo eza pote ke na otanga komba paster wana te parce que ezali te ke na eza te ke bolba te nasala na publicité ya paster parce que po eza témoignage na nga eza publicité ya paster te onini te mais mpe na otanga mpe kombo na ye te parce que eza nini témoignage na ngai na alakisi nga paster wana il faut nayebisi nakutana nasolo ya paster na ngai nayeba nga paster na natika koyeba nga paster te o paster wana meme nayeba paster wana te meloko esalaki pote nayeba paster wana ezalaki petite sœur na ngai po petite sœur na ngai ye nde vraiment bango nde bazalaki babandaki kosala prier mingi po ye azalaki na prier makasi mingi bazalaki na prier makasi azalaki prier makasi ye mais ayebanaki na paster na grande sœur na ngai ayebanaki na nga suburu après
nako tuna nini leki na leki na mais leki pasteur moko oyibi pasteur moko bote abita pasteur wana ndi na yebi abita mais nzambe atindi ngai nasola pasteur mais ndenge nini nakosola na abite to soki oza na posa na okosola na mais tant tosoli kaka natiki nanga pete ewumeli nango leki 3 ans eleki nango 3 ans nabi wana eza makambo nzambe o balobi na mba mosusu kaka ke ba esprit ba makambo mosusu ba ndoto banini na bwakisi yango après na bandi komona bandoto mosusu ekumi namona yango lisusu bandoto te namona yango su bandoto te ekomi vi ekoma ke olali na butu ozae place mosusu bakoyebi biso makambo na place mosusu mais ozongi olamuki nini mais lobela moto makambo soko lobeli moto makambo ngo zeso nabi te continue kaka continue nabi mais oyo namona makambo clair te parce que keni oyo ezalaki bapesaka ngo mama tango mama linga koya poto bandeko na ye bazwaka eloko wana bapesa ngo mama na biso ya nango wana mama na biso asambelaka yango lokaki eza lokaki saint esprit mama na biso asambelaka biloko mama akosambela biloko wana mama a chaque jour mama asambelaka nango molimo na papa na bango molimo papa bango ya saint esprit c'est bon mais mama asambelaka na biloko wana mais vi na mama na biso aide bandeko ne nyonso mama na biso siko akokokisa na mbulu akokosa 60 ans mama na biso aide bandeko ne tout mais mama aza na eloko te mama na biso nazeli mama vini mobimba aide abe kaka bandeko na ye koconcentre kaka koide bandeko na ye biso mama na biso tokozwa ye mpenza na contact keke mama te mama mpenza ya biso jamais totika okuma na nini te mama na biso bolingo mama pesa biso bana jamais mama linga bandeko ne koleka biso bana mais tobanda komona yango tomesana tobanda komona yango ka normal ana mama mosala na ye yango wana aboti lokwaki atikaki biso na Congo mais tokoli azalaki te tout ça mais mama na to respecte to continue kaka vie na biso bandeko na biso to continue kaka vie na biso mais chaque mois pardon bandeko na ngai eloko oyo place yo ozali soki makambo esimbi yo il faut omituna yo moko na kati na yo il faut landa nzambe chaque mois bandeko na ngai chaque mois nzambe asala ngai depuis na ya mboka oyo nayebi te nazalaki koede bato naza koede bandeko na ngai motema ya malamu ya ode ya amour ya famille nde nazosala ngo mais si bango ntango na bandi losambo vraiment si bango na bandi komona ke makambo komi bizarre makambo mpo ato bando omona ngo normal makambo komi bizarre pourquoi bizarre nde ebele bokotuna pourquoi bizarre parce que bandeko na ngai
bandeko famille na biso chaque mois ezalaki ekomi chaque mois soki ekomi kaka chaque mois maladie ekomi na kati ya famille maladie oyo kokufa oyo mwana boye oyo maladie il faut koyede otinda mbongo totinda mbongo mais na tokotinda toza kotinda mbongo ebele me na ngi te naloba bamota te me bamota ebele tobanda kotinda mpona bafamille na biso mais na nsima nango ça continue eza kocontinue après koko na biso azalaki mpo mama na biso asomba ndako na Kinshasa moko na Lipenge na Equateur mais mama kulutu na biso mwana na ye pe asombela ye ndako moko asombela ye pe ye pe aza pe na awawa asombela ye pe ndako na Kinshasa mais problème oyo nga lelo nakomi nango ezali naloba ezali entre mama kulutu na biso na mama na ngai mama kulutu na biso azali na bandeko na alingi kodirige bandeko ni tout bazala ye ndi adirige bandeko eloko tu aloba ifale esalema ndenge ye alingi mais biso tomona atobi tete ezalaka nini te mama kulutu na biso yo avant ke biso toya poto avant biso toya poto awawa mama na biso bango na koko na biso bayokani batika biso bazwa mwana mama kulutu na biso aya pe mama azwa mwana mama kulutu na biso ayani awa na ntana ayani awawa atiki biso na Congo balingi teke biso toya pembeni na mama na biso biso bana lokwa mama abotaki na mundele mwana moko bango bakendeki na bango poto deja mais biso totikali trop balingi teke biso toya poto baboya balingi kaka ke bazwa mwana mama kulutu na biso nde aya ye pe aye na ye mama na biso azwa pe aya ye biso tozalaki na biso tozokipa eloko tozokipe na biso ata eloko ya mokili te ata posa to nini jamais awa ekota te materiel ekota kati na nga te mais nani na biso aye mama kutu nani ya biso pe aye aye pe Danemark eumeli presque ba 10 ans ndi nga pe na ye koya après ntango na ye koya eleki non eleki 3 ans nde grande sœur na ngai oyo ngai nalandi na petit sœur na oyo nsima na ngai aye baye koya pe Danemark mais biso tobandi ngai yango na sikoyo tobanda kotinda mbongo nakomi sikoyo na place wana sikoyo ke tobanda kotindaka mbongo chaque mois mama ntango asombaka ndako asombaki atiaki biso kombo ya bana na ye atie kombo ya bana atie biso bana ne 4 atiaki mpe kombo na koko na biso mais lokwa mama azalaki kuna te bandeko na ye basombaki ndako basignaki yango basigné tout ça c'est bon mais batindelaki mpe mokanda mais eloko wana
batinda pe mukanda yango te ndenge ezali awa. Mais ntango naye kokoma tokokontinue na biso tokotindela biso tokoyede na biso bandeko na biso. Mais un jour naye kovanda. Donc menace moko oyo bafamille na mama bakomi komenace mama, mais c'est grave. Oko comprendre yango te. Mais bafamille oyo ngana ndeko na ngai place yo ozali famille soki boza bafamille natika komwana te bafamille oyo baswanaka kaka koswana baswanaka balingani baswana on dirait nini nayebi te. Mais bakomi mama asali bafamille tout o mama azongisela bango tango mama akendaka kuna azongisela bango kini na bango après baboyaki ba mama zonga susu na kini wana tango akendaki kuna. Mais mama akasambelaka yango siko bango siko bako ba. Mais eloko oyo eza centre esprit yango nde mama kozwa nango mbongo awa na Danemark, mama kozwa nango mbongo mama akovivre malamu wana Danemark akogaye mbongo nango mama akosi bango. Mais keni wana bazwa yango bazongisa yango pa na famille na bango kuna bazongisa yango kuna na Kinshasa parce que bango pe ba vivre bango pe baza malamu banini soki makambo zali kaka so bango solama babandi kaka komenace mama zongisa bango keni wana ngeni na osambela kaka na osambela kaka nzambe banjo la kisanga siko na bandi koyeba nzambe banjo la kisanga alobi mwana ay kola kisanga alobi tala eloko wana obakoele eza eloko mabe eza mabe mais balakisi nga ndenge nini te eza eloko mabe. Un jour nauti mosala mama moi bafamille kuna na bete mama omoni eloko oyo wana bambo nzambe komi nga na kati na beta mama ta omoni eloko bakotunso soki eza pe ya mbongo bakomona te kobimiso obimi boye mbongo bimeli yo na se ya table eza malamu mais ndenge nini yo okobundana chaque jour kokende mosala okozonga zoloko wana opesa otindela bandeko na bango pe batika yo pe calme okomi mokolo tindela bandeko na yo bango pe bamvwama nango eloko soki balingi bamvwama na bandeko ndenge mababi nakotinda ngo ndenge nini ekomi mo ba discussion na bandeko na biso il faut batinda ngo batinda eloko wana batindela ngo bazila nanu soki beau-frère biso okende batindela ngo nabi non nabi te totinda ngo na beau-frère na biso te aza mwana bato ngai nabi mama ayo pesanga kini wana nazwa yango na kangi yango malamu pum nazwa na bengi d'échelle pum natindi yango na Congo. Mais sima nango eye kokoma kuna ndenge nini mama atindi eloko wana baye kozwa yango baye kopesa te bazwa yango mama kutu na biso loko bapesaka na maboko na ye mais ye azwa yango aye opesa yango mama kutu na biso na mama kutu na biso aza pe masin ake nango bo ake nango ma azwi pe akendaki pe batindaki pe na kote ya Madagascar kuna azwi pe nango ake nango kuna totindeli bino bokoma pe riche kuna bakomi pe kaka awa problème bakomi problème kuna na kati ya famille batiaki bango tu mama na ndako ya mama sombaki abi bafamille oyo
lokola basangana basangisa bazala na kati bavanda na kati ya ndako na ye oyo baza na place te bandeko ne mibale na petite sœur na ye bango to basangana bazwa mpe bana pauvre bana oncle na biso akufa bazwa basangisa bango bavanda esika moko mais en tout cas vraiment natika komona bafamille ndenge wana te vraiment nayebi te bino bovandi na mokili bokofutela ndako bokofutela nini te chaque mois tokotinda mbongo tokotindela bango mbongo moi quelque chose koaide bango mais na kati na bango quelle rancune na comprendre quelle rancune natika komona rancune wana te vraiment rancune beauté mama bi moto na moto o oncle na biso mosusu azwi nzela na mpe ake oyo azwi nzela mama nga otindele mbongo ndeko ne grande sœur na ye ayebisi te ezali eza mbongo oyo eza ya envoûtement kolia yango te eza envoûtement bazwa mpe mama mpe atinda mpe mbongo to mama atinda mbongo to basala yango nini to bakabola to nini nayebi te oncle na bimi mpe na kanda ake na ye etike baoncle mosusu etike oncle mosusu ye mpe na mare aleki atokasika mpe ete baotikala mpe bazala calme kaka makambo mama mpe ozwa décision tobi mama bi te il fallait ke bozwa nini bokabola bokende na bino bokende apesi moto mbongo na ye ya garantie ya ndako bakende moto na moto avanda boye mwa kimia ekokota na kati ya famille moto na moto ake eumeli te ntango moto ya moto ake eumeli te oncle na biso mosusu aye kokufa liboso koko na biso koko aye kokufa non nzela nakalisama liboso na oloba vraiment te koko akufi avant oui koko na biso akufi après oncle na biso aye kokufa oui mais ntango koko na biso akufi aye koyebisa cousin na biso abi te ayebisa mama na ngai ke tocontacte famille na ye te tocontacte bandeko na ye te acontacte bandeko na ye te azwa bana na ye akende na nde cousin na biso mpe aye koyebisa yango mama aye koyebisa ngai abi mama oyo yo boti bana na ndenge nini yo kocontacte ozala rancune na bandeko no epesa bien te quand même nayebisa mama na bi natiki kaka bamutuna na kati na ngano me makambo ntango koko na biso akufi tosalisi mpe etu makambo si mais rancune na kati ya famille eza te ekokontinue kaka toyede totindi ndenge bakundi koko na biso tout ça oncle na biso mpe tout mais naye kokoma na place oyo bakomaka te yango noko na biso nani mama na biso ntango nzambe abandi kotravaille après koko na biso aye kokufa nabi non ekokosalema te ntango aye koyebisa mama makambo ete ekokosalema te nde nayaki kotuna
pasteur wana 3 ans passés sikoyo presque 4 ans passés sikoyo nde na kokutana pasteur na année passée ne kosula na ye ne kotuna petit se pasteur na sola pasteur na lokala bandi misolo bandi nzambe bandi nzambe na sola pasteur après bandeko bite il faut tout bandano avant que makambo surtout tout ça là carême tout ça là liboso carême 6 jours de carême avant que tout ça là ndenge makambo nzambe akosala na kati biso tout ça le 6 jours de carême mais loko moko ona santaki bandeko na ngai mokongo na ngai ezalaki tosala 6 jours esilaki ntango tosisaki prier mokongo na ngai ondire ezalaki basopelanga moto ya makala nalalaka na mokongo te nalalaka na libungu 3 jours nalalaka na libungu nakokola mokongo te pourquoi nga nayeba te ke famille na biso famille na mama na biso oyo tout nzambe alobeli ngai nakoyebisa yo moto okotala ngai nakoyebisa yo mosaleli ya nzambe soki olandaka nzambe landa nzambe na motema polele nakoyebisa yo nakoyebisa moto oyo akolanda ngai bana ya nzambe soko place oyo ozali landanga na bokebi na place oyo nakolobela yo eloko oyo bafamille na biso nakoloba ngo soki bakoyoka eloko oyo bakoloba te ndenge nini ngai nayebi eloko soko kotambola na seigneur oyebi nzambe tout eza possible nzambe akolakisa nyonso tout nzambe akolakisa yango nde nga moko eza na makasi na nga te lelo nde naye mpo naloba makambo nzambe atindi nga mpo naloba ngo mpe naloba eloko ndenge nakuta naye nakutana liboso nalali naye kokutana namoni bana ebele batya bango pembeni ya mai me bana wana baotala kaka kote ya mai me batala mokili te batalaka mai bana mike natali bana ka bana mike bao miso na bakolo nabandi kokanga nzambe mais pourquoi bana mike botie bango miso na bango kuna pourquoi nzambe pourquoi nakokanga mais namonaki moto moko jamais de la vie on a jamais de la vie moto moko euti likolo koyela ngai liboso na ngai mais naolinga te nakima nakende ngambo boye nakima nakende ngambo boye mais moto wana ekoya directement shinga directement tout droit na ngai moto wana ntango komi mpe nagangi moto wana ekozwa nga na tourne ntango na tourne esikle ngai te esikle naye sikoyo naye kokota na kati ya siècle wana namona kaka ndeko na ngai natie kaka komona moto monene na vie na ngai te bongo te moto moko monene na vie na ngai oyo natikala komona ye non natie komona moto monene te bongo te
Jamais. Attaque ba film ngo ba sala ka non. Na tiko mona mbongo te. Na mona vraiment que c'est grave. Na tiko mona moto bongo te. Tango moto ne junga sikoyo lukonga zaki moke mot nae sikoyo erulenga nakomi pena mulai mais mulai nakoma même pas na genou na moto wana même pas na genou nakomi mulai mais même pas na genou na ye ayeko yebisa alobi boni ayebisi nga eloko moko abi kaka ke nakoyoka kaka kobelela kombo nango kobelela kombo nanga okobelela kombo nanga mais ndeko na ngai place ozotala ngai ndeko nayebaki te jour wana nalingaki nanga osuba pardon nanga osuba nanga osuba parce que bobangi elekaki telema ke première fois komona moto boye mais bobangi eleki alobi atuninga puko kobenga kombo nango benga kombo nango alobi nga mais somo leki nga moi teke natuna ta memo te po somo leki après na ekolamuka na yeko sambela na yoko ka mutu nanga biseke moto obenga ki etala ye wana nzambe siko na bana oyo nga na kolela bana natala bi nzambe bagene na famille na ngai nakolela bana ndenge nini nakosala ndenge nini naye nsima nango na bandi kaka kosambela toujours koprédiquer naye kotinda liboso naye kotinda nzambe ayebisi nga naloba te liboso na ye liboso ntango nakote na nzambe naye nayebi te nakoloba nakosala nini mpona bandeko na ngai naye koyebisa paster tosoyi na paster na biso nzambe apambolo paster vraiment nzambe apambola na eloko oyo surtout ndenge olobi tosoli na paster ayebisi nga makambo nyonso tu explique nga bamandoto na nga ndenge ezali nalobi nga moko mpe nakomi mpe makasi kote yako babenga oni kote ya soki omoni makambo yo moko kodiscerne en vote badiscernation donc vraiment na bandi mpe komi vraiment makasi na bakote wana mais après naye kosi na kote wana naye kokoma eumeli presque 2 mois naye lisusu naye kokutana lisusu na grand monsieur grand homme Dieu tout puissant naye kokutana lisusu nakutani ngai awa nakote place nakutani ngai musika mais place mosusu oyo ke oyo nayebi place oyo eza te nayebi place mosusu place nga nayebi te mais na musika siko oyo liboso akutanaki na tozalaki pembeni ya mibale tokute na musika mais asimbaki tala molai ya epe molai mais ntango asimbaki epe on dirait azalaki dans l'espace azako kobeta azalaki on dirait kokata akokata balie moko ezalaki pembe likolo aza kokata yango ntango akiti atie epe na se aye koyebisa nga alobi zonga place yo owuti
oyebisa bato baosambela ye te, bato bakosambela ye te. Bato bakosambela, omoni eloko nga na okata likolo ezali bato oyo bakosambela ye te. Nakende nayebisa bato yende mokonzi ya biso, mokonzi ya bikolo basambela ye, mais bato baosambela ye te. Nabi mais ndenge nini bato basambela te, mais tango nakoyoka bato son ya bato ndenge nini losambo oyo bato bakosambela, nakoyoka ka son ya bato ebele baosambela vraiment son, nakoyoka ka bason oyo bato baosambela vraiment bason. Mais bason nabi ok, tango ayebisi nga nazonga, nazongi, tango nazongi naye kovanda liso, naye kolamuka, naye kobenga paster naye expliqué, paster bite Richard makambo oyo bayebisi biso bana ya Nzambe, lokola yo bayebisi yo yebisi ngai, me nga sikonga mituna ngai moko me nga na osala ndenge nini po te nayebisa bato ebele balanda naloba kaka naloba ngono ndenge nini o mpenza mayele nange suki na biko nosala ngo ndenge nini yango nde pasteur abisinga te Richard, sala video na YouTube opesa okabola be eza malamu ete ok na bongo nde po nazaki na nga sambulu na moto, donc eloko moko nazokanisa mais sikoyo ok nde nabite ok na osala video nde na ye nde nabite nasala video. Mais famille na ngai mama natindi leki na ngai, cousin na ngai kende natindi ye pana liboso akote na mama leki na biso o molimo banda okote na kati basolola ai mama leki na biso wana aye asenga ngai bolimbisi na leki na ngai kaka biso mibala asenga biso bolimbisi. Nga nabisi nga na mongo étrange na bino biso mameleki na nga totika koswana te, totika kochange non mote ata boye jamais mpona respectaka bandeko mama na ngai makasi na ba oncle na ngai vraiment trop dur na respecta bango makasi. Mais ndenge nini ayaki ngai nasi ngai asenga bolimbisi na bite te eloko oseka kaka na te nayebisi cousin na bite te ngai naza problème na mama leki na biso te, akende asengela ndeko ne bolimbisi natindi pa na mama abenga mama asenga bolimbisi. Tanga bengi mama nga nayebisa mama na bite tala mama tala makambo na kati ya famille no nayebisi tunde makambo za na kati ya famille na ye na bite tala makambo za na kati ya famille na yo yoka na ndeko na yo ndenge nini nakoyebisa yo yebisa ndeko na yo makambo abi ngai nayebisi mama ye abimi na kati ya Nzambe akangoli abimi makati ya makambo ya kini oyo bapesa bango. Mais tango mama na biso aye kobenga po mama nayebisa makambo tu makambo na kati ya famille bango nayebisa ye nyonso tu po Nzambe alebisaka tu nayebisa ye. Mais
mama aye koyebisa ndeko na ye ndenge nga nayebisi kitala aloba ete abimi na kati ya eloko wana. Mais mama leki na biso azali kaka bango mama basololi osenga mama bolimbisi mama bete te yo senga nga bolimbisi to chaque fois tosenga bolimbisi toyebaka ntina makambo oyo tosengaka yango bolimbisi te. Bango basengaka bolimbisi bayebaka ntina te. Mais bolimbisi nini to boyeba no ntina makambo oza na kati na famille na bino avant que bosenga na bolimbisi bato bayeba. Boyeba ntina nini bosengaka bolimbisi. Soki bosenga bolimbisi nde bokozwa résultat nde bokosenga bolimbisi malamu. Mais après ça nde nani ndeko na biso nani mama leki na biso te ngai nango osengaka bolimbisi parce makambo ezalaki mais nango osengaka bolimbisi nde mama bete te mama mpe expliqué na olimbisi ono te boluka no solution ya makambo ndenge ezali. Mama leki na biso bete te omoni ntango nani na biso akufaki nani yaya na biso oyo akufaka oyo abatelaka biso to tozalaki bana tolingaka ye mingi oncle na biso wana trop aimé vraiment tolingaki ye mingi. Mais ntango akufaki alobaki nini abike mama na bango nde ateki ye. Ah bon? Mama na bango mama botinga nde mama biso nda oui mama na bango nde alobi ateki ye. Aye koyebisa mama. Mama je choc. Naye koyebisa mama lisusu na bete te mama. Omoni mama leki na biso mutu na ye azali conscience na ye kozonga me ekozonga na malamu te. Mais batindi ye kotinda po ake aya ayoka eloko oyo oza nango po ake ayoka parce que ete na monde na bango baomona esu mama te ndenge nzambe alasaka to baomona lisusu ye te. Après naye kotinda eye kosila nga ifale kaka naloba kaka naye kotinda esu leki na ngai leki zwana naye kotinda le transport kende pa na kulutu na grand frère ya bamama kuna kende nanu osola na ye mama asola na ye po ake baluka basisa bazwa solution na kati ya makambo na bango po te ekozwa bagene bakosila bagene eloko te eza na via bagene. Natindeli ndeko na nga mwa quelque chose akele le transport ake akute na yaya mama bango yaya mama babandi kosolola mama azwaki nde choc, grand choc. Ok mama atikaki teke ayeba vérité ya vie ya ye na vie ya bandeko na ye mpe bandeko na ye bayebaki sans que bayebisa mama na biso. Or que koko na biso ya mwasi koko na biso ye akendaki kokota bikotela po ake bazwa bolamu po ake mama kulutu na biso azwa bolamu yango nde akendaki kokota bakisi banini nde baye kozwa biloko wana bakomi nango lokwa bakeni ke molimo akota tata na bango sokoli papa na biso aye banini or que ezalaki nde molimo na ezali or que ezalaki
bakisi oyo bazwaki koko na biso oyo atia biso na losambo tobanda bali koko losambo toyebaki kaka losambo nde ye mutu aye kozwa kisi wana aye kopesa yango aye kotia yango na kati ya famille noko ya biso ya liboso ake après nsima ne bana ne ebele bakufi après noko na biso mosusu auti okufa koko na biso oyo ye alobaki te atinda biso biso tolonga pembeni ya nini me ye nde azalaki me place te akufa ayebisaki tala natiki eloko boye ta eloko wana eza mabe mpo na famille koprote eza mpo na mabe ifale kolongola eloko wana rien du tout me moto aza na face na ngai eza mama kulutu na biso ye mutu azali a cause na eloko wana tu ayebi yango me sikoyo atelemi akoloba ke ye ayebi ntina eloko wana te alatisi bandeko na ye tu maske ke eloko wana ye ayebi ntina yango te ezali ndeko ne mosusu azwaki ye ezemo ndeko ne masakaki nzambe mama kulutu yo nzambe otala yo place yo ozali nzambe alakisaka yo yaki atina ndako na ngai awa place nga na vandi nzambe alakisaki nga natunaki yo yebisa bandeko na yo eloko nini yo ozwi posa eloko yo ozwi yebisa bandeko na yo me okokosela kaka bandeko na yo boye bandeko non mama kulutu nayebisa yo nzambe aza likolo nameki kocontacte yo na passe partout na vers bandeko na yo tout oza kosabote yango bana na yo moko omikangi bango via bana na yo otala yango te okotala yo moko bandeko na yo tout okangi bango bandeko no olingi bakufa moko na moko tu okozwa yango te nzambe ya likolo aza likolo ngai yo yebaki te nga makambo tu nga na oyebango jamais nzambe ya likolo nayebaki te ntina bobondo combattre ngai ntango nazalaki mwana te lelo bozo combattre leki na ngai te lelo bandeko na ngai toya poto te mpo na mama ya biso te lelo tala mbula ebele vers 3 ans vers 4 ans siko toza daramaki nzambe aza likolo me nakoyebisa yo libere bana bandeko na yo libere bango mama kulutu na bana na yo moko libere bango basalaka bongo te na mokili basalaka bongo te mama sombi ndako na ye yo koloba bandeko na te ndako eza ya molimo oyo wana molimo oyo ande te eze ndako na papa na bino mais est-ce que mutu na bino botala pena est-ce que bato normal bazala bongo vraiment masque oyo eza na elongi na bino nzambe akolongola yango ya makasi ndako ya mama eza ndako na bino eza ndako ya papa oyo papa na bino te tika kobebisa moto ya bandeko na yo okosala na po te bandeko po ya moyen koluka kobebisa bavie bandeko na yo baza contre mama mais mama asali tout mpo na yo asali tout mpo na bana na yo mais merci nini opesi okoluka kobumisa famille no mobimba me makoto nzambe omoni ngai nde na oyebisa yo nga Richard nga na oyebisa soko bongoli motema na yo te mama koto
Oyebi, na yebi so eloko moko. Mutu moko okokotia bato nyonso tu na otage te. Na makambo yo moko olingi. Famille. Vin tala bandeko na yo baza na eloko te. Bako bongola bako okoloba te ezali eloko na tata na bango. Tata na bango nda sali. Mais tata na bino kufa kala ngana yeba kutu tata na bino te. Nka na yebi te. Mais pourquoi? Pourquoi? Écoute, na yebisa yo. Na lingi bongola motema na yo. Na kote ya bino bato oyo yo. Bozana trop na posa eloko mokili. Ba oyo famille na bino bozana eloko oyo eza na kati na loko na famille na ngai. Bo bate eloko wana eza ya mabe e ya ko détruire famille na bino. Zabulu akotala musika famille oyo ezali famille oyo Nzambe apambolaki yango deja. Bandeko na ngai. Nzambe apambolaki famille wana. Mais Zabulu akoya akosi kaka ke bozwa tala. Zabulu akosi bino. Mais bo pambomaki deja. Mais lokola moko azalaki motema likolo kwa mokili. Aye kotika bandeko na nyonso tu pona biloko mokili. Mama na bino ateki bino nyonso. Biso bantala te koko na biso koko penza Nzambe akomatisi na lola. Hey, Nzambe. Mais reti to a détruire bana na ye. Yo mako toza mieux placé pour ko sauver bandeko na yo. Tout na bana na yo moko boti. Oza mieux placé. Ngai nako eloko ngana koloba ngo po amour ongaza na kasa famille. Choza na muro naza nango te. Ndenga na benda benzoto na ngaka. Amour na bolingo. Nga na aider ba famille na nga na lingi ba famille na nga. Pe na tika ka ko linga bango. Mais na ko combattre kata tel na ko combattre ba na ko combattre. Bopesanga ba mari de nuit. Bopesanga ba mari de nuit. Tout na mona bango na miso. Bo bebiselanga tout na foyer na nga. Makambo na nga tout bo bebisa. Mais Nzambe alikolo toujours. Ase longa. Mais na osenga na makoto. Libérer nde bandeko na yo. Tika koyebi kolobela bandeko na yo. Ke o eza biloko tata na bango o bilo o tata na biso akoloba bo tala bozu eloko ya Satan bozu botiengo na kati ya bana Nzambe longola eloko ya Satan o ezali bandeko na ngai eloko o soki ezali na kati na famille na bino place yo ezali mbongo na yo oyebaka place ekendaka te yo moko mituna yo moko ke mbongo na ngai ekendaka wapi chaque mois. Mais mbongo ndenge na ekendaka wapi? Cela veut dire que bako utiliser na monde des ténèbres. Bako utiliser vraiment na monde na bango. Makamono tout. Soko komona ke luka Nzambe as Nzambe ya likolo so sambela Nzambe ya Dieu tout puissant sambela ye akoyede yo. Yango ezala bino ba pasteur, ezala bino ba moyembi nzembo, eza oyo kolandela Nzambe, ezala yo musulman, ezala yo nani, ozala yo nani, ozala yo nani, sambela Nzambe ya solo. Nzambe ya Dieu tout puissant, sambela ye Nzambe aza koyoka yo. Ko sambela Nzambe oyo ke Nzambe mosusu te sambela Nzambe ya likolo koyoka yo. Bandeko na ngai lelo nakomi lelo awa pa koloba oyo Nzambe atindi ngai kwata na lobela bino bato bokosalela ye bosalela ye ya solo, bosalela ye ya solo.
nzambe alingi bosalela ye. Mais botika kolanda bo kozwaka okosambela nzambe ya solo ozukisi otie na kati, okosambela nzambe ya solo ozuba esprit mosusu, okoyembela nzambe ozuba esprit mosusu. Non, bandeko na ngai oyo passé te. Tala eloko oyo esaleme na kati ya famille na ngai. Mutu moko atie bato tout na otage. Mutu moko eza mama ko tuna biso atie bandeko ne tout na otage. Tout. Mais soki total beno mutu na moko na famille oyo bazana no o pe bazana ngono na Congo. Mais Congo ebongana ndenge ni bandeko na ngai. Congo ekobongana no ndenge nini? Na ba ndenge ya mutima ya ndenge wana. Congo ebongana ndenge nini? Bandeko. Nzambe. Sambela nzambe. Video oyo na sali. Ezali bino bandeko oyo bolandaka nzambe. Ba pasteur. Bandeko na ngai. Obokola na nzambe. Bosambela ye. Bosambela nzambe penza na motema moko. Bosambela nzambe na motema moko. Pe azako yoka bino. Bosambela nzambe. Soki oyo makambo na yo ekotambola te, luka nzambe ya bosolo. Luka nzambe penza na kati ya bosolo. Ba pasteur tu baza mabe te. Mais ebele baza mabe. Ebele baza mabe. Mais luka nzambe na bosolo. Mais ngai ndeko na bino Richard Nzimbi Koyongba nena koyebisa bino napesi mbote nyonso na ba ndeko oyo bakolanda nzambe na botema moko. Nyonso tu nzambe azana libota na bino, bolanda nzambe, nzambe apambola bino, apambola ba famille na bino. Oyo ayoki oyo ebeti na motema. Luka nzambe place ozali. Nzambe apambola bino. Merci.